Pourquoi? Non, nayebi te. Omonaka mwasa na ngai oyo asalaka Culture Plus, Enoch Sapu. Enoch Sapu. Oui, a journaliste. Ok, na ye wa journaliste. À chaque fois ayebisaka ngai: Kaludji, sala constant, omona place baeglise catholique nyonso eza en face nango, omona commune. Elakisi ke bato nyonso baokota lola te. Soki osala hôpital, sala mpe cimetière, mpo bato nyonso baobika te. Na Kongo moto ekoma, moto asali moto eloko te, mais akomi jaloux na ye. Sikoyo yo bale eyano na ka na yo, papa na abanda na kolinga yo, yo na bobangi na yo osiede yango Kevin. Et Dieu merci, alingi alakisa oke mobali wana azali kaka mobali na yo. Ça tombe bien, ndenge Kevin azwi zemi ya jeune garçon na ye wana, yo sikoyo faut récupérer tempo. Papa naza na mbongo te, aza na bozwi te. Soki tomoni papa ngo, tomoni bamoko Pablo Kini le déclarant, baa na bambongo. Yo na minute oyo bale ekomi na ka na yo, kende diabolize Kevin kitoko, yebisa ye: Papouche, kama na nga aa na zemi ya mobali ne mosusu, nga nalingaka yo. Comme ça baprovision oyo ozoloba wana, babiloko wana tu ekoya sikoyo chez biso. Olingi Dubai te? Yoka nanu, yoka nanu. Olingi Turquie te? Oyebi grandeur ya likambo wana? Grandeur nini? Abala ye, abala ye. Mobali toza mobali ya moninga na nga, sikoyo na kobanda ndenge? Azwi zemi ya petit bonhomme na ye. Moninga aza na fiancé ya 7 ans, basente ye. Sikoyo ya yo nini? Papa Ricardo, papa nani? Papa Alicardo aza ya motu te, yo moko orécupérer ye. Et je dis comme ton grand frère, t'as pas droit ya kolongola to ya kobakisa. Na comprendre kwa mwasi wana bacritère, papa nefa koma ya yo. Kevin, oleza tazema papa Alcardo oyo tozoprofite na babien na ye, tozoprofite nde toza boye. Donc nde tozovivre eza ye, tu le sais. Kevin, zema duchu, tosuka wapi? Kevin, oza lokola moto azanga kingo, bapesi mayaka. Ma fille, toloba ndenge nini? Tika ota place okomisi biso. Papa Licardo yango kutu, bolingo yango ekomi nango ya bamatata. Kutu oyebi ndenge kutu aomene biso mikolo vie dire ti okomi na niveau ozwa zemi ya buchu. Tantine. Eh. Tantine, s'il te plaît. Tantine, pardon. Tantine na ngai. So nayebi so tantine parce que nayebi kobomba ngai. Et puis ndo ozo, oui, ça m'inquiète aussi. Ndozoloba keno nazwi zemi ya buchu. Mais Alcardo pa ayebi na ye te. Nakoloba na nga mpe nayebisi kaka eza zemi na ye, ose eloko te, tantine. Mais eloko na ngai nasenga, s'il te plaît, tantine, koyebisa mama te, pardon. Bomba ngai, pardon. Yango oloba naoyebisa mama te, nayebisa ya Bianka te. Sikoyo solution na yango ozwa so ezalaki ata zemi Alcardo nge eza ata nde mosusu tonga tosepela. Tu es là, tu peux trouver une solution pour moi, tantine. Quelle solution que je peux trouver? Baparent no bayebi te. Solo likambo ye baloba nga naza complice na yo na mamba buzoba. Kevin, tobanda oloba obanda olinga te. Yo okomaki prête omanke nga ata respect mpo na ka mamba buchu. Tantine, ce n'est pas ça. Ce n'est pas le moment pour me dire ça. Yango eloko nalo, pourquoi bolingaka un jour koloba si je savais? Pourquoi ozotia biso wapi? Nga solution nini otrouve? Nga nayebisa yango ya Bianca, nayebisa mpe papa ya bino. Oui, ya Jika, il faut ozala au courant makambo mama ya bino mpe. Soki kotrouve solution, faut tozala biso tu misato. Yango baba mato eleka motu te. S'il te plaît, so oyebisi mama, oyebi mama façon ndenge azalaka, oyebi ndenge akoagir mama. Nga nayebisi yo parce que oza tantine na ngai mpe oza mwa mwasi, nayebi ke pano opesa nga solution. Tantine, s'il te plaît, hein? Nga nde naza boma mamba boye, ekomaka ere mamba eyobima, nga nabimi fautive. Nde eza boye, soit tobombeli ya Jigal, tosololi na ya Bianca. Ekosimba te, kosimba te obota na buchu mpo tokóma bafazer ya mikolo boye, toke wapi? Esimba te. Donc nga nasola yango ya Jigal kuta otya ya l'écart parce que oza même moral na biso te. Faut nasola yango na Bianca. Noyebisa ngo yeba okobota na butu te, tokosela pe papa bato makambo te po azwa zemi ya butu ya bokola ngo. Tantine esa nini so balobi? Esa nini omoni yo oza kaka makambo mabe na mutu na oyo. Tobandaki koyebisa yo awa tika butu oyokaki te, sikoyo ozwa zemi ya butu okememela papa bato. Tolongola yango na osola na ye Bianca olongola zemi wana. Eh tantine nga olongola na zemi. Olongola zemi wana. Eh? Po obota na butu te tant que nga naza en vie. Merveille. Oyebi oyo nyonso ozo ko endurer, moi aussi etant que humain ça me fait mal. Parce que moi je ne suis pas du genre ya ba mama oyo balukaka intérêt na bango non. Tango tolobi toza bana Nzambe, il faut toluka tosala eloko oyo pe tango moto atali yo amoni ke non, oyo aza chretien. Tu es mon fils. Kokanisa te ke kaka ndenge ezalaka beni ma fille, toi aussi tu es mon fils. Merveille, ndenge esalaka Beni asalaka wana, toi tu le sais très bien, ça me fait très mal. Ça me fait très mal. Et aujourd'hui soki nakoma ko changer changer ba ndaku vie que naboyi mwana nga na traumatise mais ye moko a comprena yango te. Toi tu crois que ba actes Beni a posaka nga mama nde nasepelaka nango? Non. Et aujourd'hui Beni azoyebisa nga oh Jésus aza na zemi. Nga nalobi gloire à Dieu parce que bana baza benediction. Or Non. La grossesse oyo azo porter eza ya yo te. Eza ya yo te le jour là ayebisi nga donc nayebi te na na trangle ye nasala nini. Mais eloko na oyebi so kaka toi tu la connais mieux que les autres même ta soeur ayebi ye te. Yo nde okoki ko defendre ye epa grande soeur na yo. Maman. Nayebisaki ye Beni pourquoi tu m'as fait ça Beni? Tu pourquoi pourquoi? Je ne sais pas nayebi te quelle prière nga nasala. Namati ba montagne nyonso. Et ba consultation ba prophètes nasali tout. Nayebi te naluka moitie ya ba bien na nga naluka prophète nini nake na suka mboka nini je ne sais pas jusque là. Beni azopesa nga pasi na mutu. Je veux une réponse brève et sincère. Kevin. Maman. Zemi oza nango oyo ozomema na libumu na yo, yebisanga na mokuse, eza ya Buchu to ya papa Alidor? Mabiaka eza ya Buchu. Olobi? Eza ya Buchu Mabiaka. Hey. Kevin. Kevin. Ne me dis pas que c'est vrai. La réponse que ton ami m'a donnée. Kevin! Mabia, maman. Dis-moi que c'est pas vrai. Dis-moi que ce n'est pas vrai. C'est vrai, maman. Je n'ai pas l'intention de te toucher. Maman, ce que j'ai aimé chez Beni, eza courage wana azoyebisa nga vérité. Beni m'a appelé. Moi, je croyais que Beni alinga ayebisa nga problème moko te oyo eko déranger motema na nga. Ayebisi nga vérité que je suis enceinte. Mais eza ya yo te. Maman, ça m'a fait mal. Maman, j'étais vraiment percé jusqu'au fond du cœur, maman. Merveille. J'ai essayé d'expliquer à Beni que oyo osali nga Beni nakomiboma. Mais elle m'a demandé pardon. La Bible nous dit le pardon est une puissance qui libère. Bato misusu baomona nga mobali ya zoba. Mais nazoba te. Je sais que Beni azwi zemi na volonté na ye te. Azwi zemi na se alcool. Ya ba envoûtement oyo Beni azala na yango. Maman, j'ai essayé de parler avec une maman apesa nga ba conseils tout le temps. Maman Zizi Toko. Et le jour où on maman Zizi Toko, toute la fondation Sandra Toko était là. Jules Toko était là, Christian Toko était là. Mais il fallait amener Béni chez maman Zizi de la conseiller aussi. Bayebisi balobi si tu veux que vie na yo ezala bien, il faut kabwana na Béni. Nayebisi mama Zizi Toko, alobi mama, je ne saurais pas me séparer avec Béni. Nalingaka Béni. Et mama nalimbisi Béni. Gloire à Jésus. Non, bokola zemi wana. Lokola Béni azwi zemi epa na nga te. Beni azwi zemi epa mutu mususu oyo Beni ayebi te, oyo nga pe nayebi te. Eh. Donc, c'est Dieu qui a voulu ça là-bas. Yebisa nga eza ya solo te. Kevin! Nzambe! Kevin abomi! Ne me touche pas, ne me touche pas. Awa, awa, zonga awa. Nalobi zonga awa. Reviens ici, ici. Seigneur, tout ce mois je ne faisais que parler, t'orienter, te conseiller. Kolakisa yo bainconvénient na baavantage. Kolakisa yo eza bien mpo na yo, mpo na avenir na yo. Kevin, tu as choisi de te laisser engrosser par un vaurien, quelqu'un qui n'a rien, un jeune homme qui ne peut même pas te prendre en charge. C'est ça? Pourquoi ne pas choisir papa Lidor? Nayebi so réalité ya kilelo. Kilelo jeune fille nyonso, elenge nyonso, ata aza na so de base. Heure moko azalaka na mobali ne ya tata oyo asungaka ye, oyo aya ko secours na ba problème ya famille. Kevin n'a pas pensé à moi. Merveille. Eh, maman, s'il vous plaît, maman. C'est que ça me fait mal. C'est toi qui es mieux placé à convaincre ta soeur. Et puis, ndenge naza boye, naza na incapacité ya koloba na Beni ke avorter. Non. Là, jamais. Nakopermetaka yango te. Beni akobota. Il faut asubir conséquence na ye oyo alukaki. Beni akobota. Et puis mwana wana bon, lokola aza na ye benediction, aza na ye innocent, sikoyo tokoloba nini? Aza innocent, mwana na aza innocent. Regarde, comment tu peux voir une fille saoulée, oyebi ye te, mais opermis voilà, voilà les hommes d'aujourd'hui, je ne sais pas. Méchant, c'est être méchant. Les hommes Il fallait namona garçon wana boye na Beni na tongo, na sale mabe. Ce n'est pas dit que ce moi si moi dans la position de faiblesse, il faut profiter. C'est ça les hommes d'aujourd'hui. Ceux moi c'est la position de faiblesse, toi tu es on soutenir rien, toi tu es là pour affaiblir rien les sous. Ne rendez pas les mal au mal. Nous, nous sommes des chrétiens. Moi je suis la servante de l'Éternel. Et puis naza servante oyo te ke bazwa ye balokoti ye batie te. Naza pena servante oyo bazwi ba imposer nga maboko batiki nga na kei. Donc sur ce, mon frère, mon fils, le cœur parle. Il faut oyoka eloko ya kati. Lokola eloko ya kati e convaincre yo de continuer avec Béni. Gloire au Seigneur. Oh mon Dieu, je vais commencer à pleurer. Asala de ya nani akufi donc je vais déménager de cette maison. Kevin, tu pouvais penser papa Alidor akoti na Europe oke kobota kuna mwana azwi nationalité yo ozwi nationalité vie ebongi. Yaya! Hey, Jésus. Maman Bianca. Je vais te mettre, je te chasse de ma maison, ne m'appelle pas. Nasili, nasuki, na perdre. Oh, ne m'appelle pas Magali. T'as toujours été là avec ton ami. Quelle solution, Magali? Quelle solution? Mon Dieu. Ah. Bonjour. Oui, bonjour. J'étais avec Béni. Béni. Yo nzembo mosusu ezala sutela ndako ka j'étais avec Béni. Béni, Béni, Béni. Aza na zemi. Béni aza na zemi. Otie zemi. Otie zemi motema no esepeli. Béni aza na zemi. C'est ce que tu cherchais. Nous mettre au coin du mur. Tu l'as engrossé. Je suis en train de souffrir moralement. Beni aza na zemi. Ezemi yango eza ya nga te. Eh, gloire à Dieu. Merci Seigneur. Nzambe ya Richard Sila bakosaka te. Je glorifie le bon Dieu. Amen. Ma grande sœur, parce que c'est une bonne femme. Eh. Moi de la vidéo, toleka. Magali. Excusez ngai. Mwana solo osi na telefone. Excusez ngai, naswana na ya Kalidja opesi. Eh, wana yango osiki mpe excuse mpo sona yango nani? Osi mobali? Obanda makambo mibali kala ata kabila malonga wana yango te. Bakotikela quartier oyo. Mikolo ekomi kaka bongo. Nga daya na loba daya depuis lobi na butu na okende te. Magali, wa sans esprit. Hein? Donc, comme mena maboko na yo, chasse na maboko na yo. Soki ozobanga kasi toke nga mona accompagne yo inde inde ti pa ye moko patron. Na moni akutemi na te ya patron. Olie nini yango? Olie nini yango? Ya chance na yo, ya chance na yo. Tolo boye, okomi ka moto moto boye. Mafuta ntamba balia yango air ya na moto. Ona bien, ya kalidi. Yoka lofuta, to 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 banda ona. Bonjour papa Ricardo, ngai oyebi nga déjà camarade intime ya Kevin. Otie sous camarade intime. Eh, au moment où je te parle, pour bino bato ba français, faut ka français. Au moment où je vous parle, ma copine est enceinte. Mais c'est pas ta grossesse, c'est la grossesse de son petit ami qui est l'autre là qui te mange l'argent. Aokamwa. Eh, c'est vrai jusqu'au temps. Oui papa, okoti moko. À partir ya lelo kutu okomi na nganga déjà olingaka liboso olingi na nga moko mais nga nabangaki vu que âge na yo na oyo nga na bana obanga mais sikoyo nakoli nakomi na bomwasi Tokende okabwana na Kevin, nga mona wa récupérer bolingo na nga. C'est tout. Eh, sikoyo nga nakoma komilingisa mpo papa ali. Magali, eza komilingisa te. Vrai ou faux, la bofandaka papa na finaka misu muta liboso. Tinda ngai, oui, eza vrai afinanga misu muta liboso. Nga nazalaka na mutu, sikoyo okotika mutu boza na ye, otoki yo napesaka ye kaka bale azwa kaka. Moto osali ya malonga. Moto oza na ye wana ada asaka fufu ekota. Oh. Comprendre makambo olingi osala te ko comprendre te. Soki ezobanga pesaka numero na ye nga mona affronter nasolola etant que grand frère na yo ke oza bof na nga. Ozongela yo. C'est bon kasi nayoki. Na réfléchir un peu. Eh, Magali, nga naza yaya oyo natelemelaka ba fille ya baleki na ye. Tika na bongo kabisa. Soki ozoboya nakoloba noko eloko moko na lisese. Omona wese bakoma bavard te. So okoti ye moko ovanda calme. Zwa ata na raisonner. C'est ça. Fille ya kilo. Mali kuta ozwa yo ozwa te. Nga azwaka nga na fille. Amani kale kilo. Sala na yo e motema ekomi nde koba ngai butu ezalaka ya kolala e oya ngai ekoma nde mabanzo loboko na yo ya nguya ekoma molai na bomoi. Tantine, permettez, tantine, tantine. Pardon. Bonjour. Excusez, pardon. Fille bozomela nde masango aza na teinture rouge wana aza na. Non, problème eza te. Camarade na biso, voilà. Nali kaka na comprendre eloko moko namonaki azomela masanga tellement ebele mpe eza première fois te, c'est la deuxième fois nakutana ne na bar. Elle se comporte toujours comme ça. Mpe nayoki bobeta masolo ya zemi. Je ne sais pas, aza na zemi? Sikoyo yo tinda oza bongo ti otambola no na ba bar eh, eloko oyo otambola po oyoka masolo bato bavanda babetela yango. Non, eza mpo na bongo te. So nalandi bino seke na interessaki mpe na eloko moko na kati wana. Mais justement nalingi kaka nayeba afandaka wapi? Adresse na ye, est-ce que boko aider nga te vraiment? Papa, c'est pas important. C'est important pour moi. Damiana, oui. Yo ozomona mwana mobali oyo azotambolaka na baba alandaka bi. Oui. Ntango alongoli makolo ne place azalaki andimi alanda biso ti atelemisa biso. Seke aza likambo fo ayebisa biso eza important. Oui maman. Okokateka maman boye te totika ye mpe topesa na chance toyoka na makambo oyo ye alingi ayebisa biso. Mais premièrement elo ezalaki important eza kaka justement na na besoin ya contact na ye. Naka na besoin ya adresse na ye fixe place na komona ye. Pardon vraiment. So ozalaki na besoin ya numero na ye to ya adresse na ye, aza kuna ye moko, okoki mpe okoki kosenga ye. Oui, namoni atikali. So biso topesi adresse na ye, siko aye oyeba ngo na nsima ke biso topesi adresse na ye sans ke ye ayeba. Omoni ye ndenge aza bongo, ndenge ameli masanga bongo, anika na posa mobali ke na okozwa ye na place osenga biso adresse, mpo ye moko adresse mobimba yango wana. Nazokosa mamu, non non, okoki obebisa mpe réputation ya moninga na biso. Ye toyebi ye mpo bando koloba na ye bongo. Non, ma belle, s'il te plaît, ezaki bosala débat te, nazali ka nde na besoin ya adresse na ye. Tout ça, c'est pas important pour moi. Je te fais appel pour te dire que chaque chose a son temps. On a eu le temps de parler, de crier, de te faire taire, de te dire de ne plus jamais chercher ma fille Kevin. Otikala koyoka nga te. Franchement, laisse-moi te dire que nana mona moto ya balolenge na yo te, Buchu. Banda siècle passé ti na siècle oyo na se na moi, nana mona persévérance ya boye te. Et toi, tu pensais que ce que tu es Kevin Zemi, c'est la fin de toutes choses. Oh, félicitations, le monsieur a gagné. Mais moi, je n'ai pas fermé mes yeux. Et je n'ai même pas croisé mes mains, laisse-moi te le dire. Je fais mes investigations. On a fait le test. Tika nasepelisa yo. Oh, pitié. Pour ton information, zemi oyo Kevin aza nango eza ya yo te. Est-ce que tu peux imaginer même l'échographie? Il nous a montré clairement. Figure wana tomoni ya papa Lidor. Eh, mwana ngo akokani na ye. Donc pour toi, tu t'étais de maintenant et à jamais. Longola na makanisi na yo ke natiaki mwasi zemi, zemi eza ya yo te, eza ya mokolo na ngo. Mwana akokani na yo te et tu ne peux pas en parler. Maman, jusque où? Jusque où, maman? Toi, tu veux jusqu'où? Wando compliqué mwana bato vie, tu quand, maman? Oh, mais akoki na ye te, akoki na Kevin. Akoki na ye te, maman. N'est-ce pas yo moto déranger butu to tu mal à l'aise. Aya abimisa mwa mbongo ne ya mawa luka luka wana po a présenter pas Kevin. Mais auparavant, j'étais ignorante. Maman, non. J'étais limitée. Sikoyo napusi vision na nga mwa mosika, namoni Kevin na nga aza princesse, aza kitoko, abongi na makambo ya kitoko, abongi na moto ya kobongisa ye lisusu, amatisa ye, mais pas Butu. Maman, obebisa Kevin, maman. Je te mets Kevin dans des quiproquos, maman. Mais maman, pourquoi tu amènes ta famille dans la superficialité au lieu de continuer sur la profondeur, au lieu de sur vie, comment vivre, maman? Oh. Mais au contraire, sur la désordre, mon robot, inutilement, maman. Oh, monsieur veut me faire la leçon. Tu veux me faire la morale? Non, maman, je n'ai pas dit Yo ça, maman. moko ndenge oza wana, oza na kati ya kiploko na yo. Eh, maman. Na kati ya superficialité, ba français oke koyekola. S'il vous plaît, maman. Quant à moi, je fais ce qui est bien pour ma fille et pour ma famille. Ok. Papa na bino kutu aloba aloba akokanga te. Asundola. Yo nde okokokanga Bianca oyo. Eh, maman, moi je pars. Mais pars En déjà. tout cas, Oh, félicitations, tu pleures déjà. Mon Dieu. Je pleure parce que j'aime Kevin. Il me parle de l'amour. Et j'aime aussi mon enfant. Mais c'est Roméo. Allez. J'aime aussi mon enfant, maman. Hein? Je sais que olinganga te. Ke naza na eloko te, naza un simple garçon azoluka vie na ye. Mais ti tokutana Kevin, ezalaki coïncidence oyo esangisa ye biso. Ezalaki réalité destin nde esangisa ye biso. Oh, je ne regrette pas mpo nayebi ke eza bino moto bosala yango, eza ye te. Moko Kevin oyebisanga ke mwana wana aza mwana nga te. Merci. Je peux? Bien sûr. Mais c'est quoi avec toi, maman? C'est quoi avec toi, maman? Pourquoi tout ça? Ah, maman. J'ai pas envie de dire à moi. Est-ce que au moins tu te rappelles la figure oyo? Non, ibande ne bisa mama biso pe akenda rarement nde bokoti awa naomona bino kaka ndeti ba frère bosambela na mama na nga. Aucune idée. Et arrivé là déjà, Omeli masanga, olangwe. E coïncide que okutani na mobali moko, bolali na ye na chambre hotel ti na tongo. Ma chérie, s'il te plaît, si tu te rappelles na eloko moko boye ezo deranger yo, yebisa biso verite. Tu vois, biso pe na part na biso toa deranger. Toza na posa kaka ya verite moko boye po esala biso pe na part na biso bien. S'il te plait. Vous êtes qui d'abord? Vous venez d'où? Au moins, les garçons en question on est en train de parler, c'est moi. Bebe oyo aza na libumu na yo, aza bebe na ngai. Bebe, je te dis clairement, nabima na yo. Nakoki ofandisa makolo na ngai te mpo nakosa yo. Ezalaki mpe volonte na ngai te. Au moins ezalaki mpe te que nasalaki yango volontairement, peut-etre nakima yo to ndenge nini. Na s'attendaki te que ekoki ko arriver boye. Soki na reconnaitre yo precisement eza pona suki na yo. Nako kosa mokili mais nako kosa pensee na nga te. Je fais un effort ya koluka ba recherche pona ko retrouver pa na bino. Je suis l'ami de Cathy. Fasi meka na kosolola na ye pardon. Po nga nakokausa soyi na nga te. Ntango bazoloba na mutu, mutu fo aza na volonté ya ko comprendre les choses. Mais moi nayebi te heure bavandaka na Buchu kote yango kuna soki wapi, nayebi te Buchu atungola ye nini na matoi na ye eyoka bato mosusu te. Makambo bazoloba eza mpo na avantage na ye, avenir eza ya ye. Alingi anyata yango mambeta ndenge bato ya Kinshasa balobaka. Yo kanisa nga na souffrir na place no. Kevin, eh, eza ba age mosusu. Tu n'as même pas besoin oyoka ba conseil ya bato. Kevin, sala rétrospection ya vie oyo kote touteli. Hmm? Lelo so toza boye obosani bamakambo ba, ba ya bapasse na biso. Okomi mpe bazoklasse yo na bato ya haut niveau. Lelo okomi grande dame baomono mutu. Mpo na nani? Mpo na papa Ricardo. Tolinga kaka bolamu na yo. Hein? Donc problème eza kaka ke ondimaka tokokende nao inde inde ba spécialiste baza ebele oyo basala ba avortement même zemi ekomi ekomi à terme basali yango mpe. Sikoyo azobanga nini mpo na kolongola zemi? Est ce que kolongola zemi eza eza nini? Eza tabou? Ou bien eza fin du monde? Oh, eza eloko ya mokie, trace mpe ezalaka te. Lobi lobi ozongi no mutu en forme ndenge olati wana. Eh, regarde moi dans les yeux, regarde moi. Eh. Tu vois moi là. Maman no yeyo, belle sœur na nga témoin. Nazali na zemi ya 6 mois. Oyo bato kutu na quartier ezalaki deja remarquable. Mais balongoli nga sans trace. Bongo ya ye kutu eza nango soki 2 mois kaka. Vie oyo ozolinga oke kokota epa combien de mois? 4 mois. 4 mois c'est rien. Hein? Donc yo olingi okevanda na condition ba buchu. Azanga na mbongo manga sende. Il fait quoi dans la vie? Azanga ata mbongo atondolo zemi yango oyo. Zemi yaka na ba caprice komona yango boye te po oza awa ti. Oh jusque là ozo dépendre kaka na papa Likarto. Soki oke tika yo kuna ba besoin na yo heure nyonso zemi ezala ba caprice elukaka ba biloko ba besoin ebele butu akoka te ko assumer. Kevin, hmm? Toke mosika te yaya. Omoni nde eza wana. Tu dois faire le choix. Ndenge oza wana soki omiyebaka te tika nga mama no na rappeler yo. Tu mérites beaucoup mieux que Buchu wana. Eh. Oza mwana mwasi moko papa Licardo wana ndenge aza wana amatisi yo avion atindi yo okebota na France. Mm -hmm. Oza moto ya bakwenda vutuka ba Dubai ba Turquie. Est-ce que oza moto akozwa zemi na ntongo boye obebisa vie na yo? Francine. Makanisi eyeli nga lokola ye azolinga kolongola zemi te mais mpo na nga souhait na nga eza kaka alongola zemi wana mais lokola nanu ti sikoyo position ne azo eh, ezoyebana te mm -hmm. moi je propose que omoni te ke akosala yango kaka virunga te olie atanga nkombo ndenge azotangela biso awa abeti yango kaka na pasi abwakeli yango mm. Eh, yo omoni nde makanisi malamu sikoyo nasunga yo mpo souffrir te na vie. Akoyeba ne pe te. Oyebi ndenge kaka na ye Kevin na biso. Tala, eza na bato balingaka bango. Ide kuta bien yango oyo. Mama, tantine. Zemi eza ya Buchu. Nakopesela bengo pa motu moko te, peu importe. Hey! Buchu va assumer, ako assumer ba responsabilités. Baloka yo. Yo baloka yo fo fungola misu. Omoni place oyo bakenda kolokola kolokela yo wana ngai nazalaki te. Ngai nabotaki yo mpo réussir, nabotaki yo mpo osunga ngai osunga libota na nga. Zoba mwana boye makila na bino mwana boye bazopesa ye pasi bazo Toza bana, limbisa biso. Ah, bravo. Hmm. Après avoir abusé avec ma fille, c'est toi le propriétaire de la grossesse de Béni Hein? Non, maman, c'est moi. Ok, c'est toi le meurtrier. Obi ke bwana courage hein? Maman. Moi je pensais peut-être que bato moko ba témoin de Jéhovah ba ye a po ba teya nga parole. Oh bino nde ba coupable. Aujourd'hui ceux nazo souffrir à cause de vous. Moi je croyais peut-être ba frère moko boye ba ye po ba ya oteya ngai. Oh eza na bango bato moko boye bapesi nga pasi na motema. S'il vous plaît, maman. Non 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 non. Écoute moi je parle. Tu te tais. Bino nayebi te les garçons d'aujourd'hui. Omoni na oka mwana bato ya mwasi azoleka na balabala. Donc lokola azalaki na ye na se ya kwiti. Donc oprofite olobi non na deverser ba désir na ngai na likolo ya mwana mwasi ya bato. Maman. Vous vous pensez que justice eza te hein? Maman, ezalaki ezalaki esprit te. Oh mais non, mais non, mais non. Attendez, attendez s'il vous plaît. Vous allez pas sortir. Attendez, j'appelle tout de suite la police. S'il vous plaît, maman. Ok. Essayez de m'écouter, Ok. pardon, maman. De vous écouter. Premièrement, ce n'est pas ma vie, maman. Gardez votre soupe là-bas à la police. Non. Maman, pardon. Naza genre ya ba garçon oyo ba profitaka pona bana. Bopesi nga pasi. Maman, je Hein? m'excuse, maman. C'est quoi ça S'il te Quand plaît, tu maman. parles comme ça, tu m'énerves encore de plus. Maman, mbebe sekweyi. Ce n'est pas le moment ya ko s'énerver, maman. Au moins, il faut toluka solution. Le numéro n'est pas Ni tokoki kosala. Maintenant, quand tu fais ça, Restez ozo nuire mwana là, na yo, ne maman na bougez pas. ngai. Ngai nuire ma fille, ma propre fille. Donc bokuti ye na balabala, bo abuser na ye. Après aujourd'hui, tu me parles de de nazo kon Maman, C'est quoi je ça vais- Je vais Ça là, t'expliquer. vous allez pas sortir. C'était pas que Ne nasalaki m'énerve yango pas plus. volontairement, maman. Maman, toza ba irresponsable te, to assumer ba responsabilité na biso. To comprendre que ezalaki erreur. Mais tondimi, toboyi yango te, tondimi. Est-ce que vous savez qu'elle est fiancée? Donc mwasi ya bato bo viole ye na se ya kwiti malgré kazalaki na kwiti bokokaki kosala yango te bokokangama bosala prison et toi complice bokosala prison et toi le coupable oui bosala prison oui bosala prison Sala na yo eh, motema ekomi nde kobanga ye butu ezalaka ya kolala ye eh, oyo ya ngai ekoma nde mabanzo loboko na yo ya nguya ekoma molai na bomwana ngai nalewi oyo.